baseka kibomoi na ngai ponga na komi na pasi ye aya tala libota esundola ngai ponga na zangi sembongo mbatali lelo na nga baboyi kotala lobi na nga soki bafiliste bandimaki nzambe na davide bamonaki davide abomaki Goliata ye soki basakoli ya bala bandimaki nzambe na Eliya ye bamonaki nzambe na Eliya kitisaki moto ye soki tondimaka kombo na Yesu Masiya ye moto monaka kombo mosalaka bikamwa ye soki bakufi na nyako ndima nzambe na yo bakufa te basekaki bomoi na yo po yo zanga libala tala babokilo basundola yo po yo zanga kobota bapesa yo bakombo ebele yo mela milangi ye bakufa te kino bakomono sali libala bakufa te kino bakomona yo lati voile aya bakufa te kino bakomono boti mapasa nasina leli mingi ndenge nyonso na motema sekele na bombela lisusu nani papa sino kimia papa Darling, go samuti darling. Papa unila mwiti wapi? Darling, akira mbongo wapi darling? Papa. Papa meyo kama ite. Umoni bwesko kunde ko stressé ngai no ibatenga sikona kufa tuna sani papa. Moi retraite darling akira mbongo wapi? Telefone zure kate. Apesi pe position te. Toke kuna papa la mama zate. Darling akira mbongo wapi? Papa ngozonga na kaka papa ngozonga. Ivo mama oza sir mama kuboki wapi? Ane na place okende te. Amso nzambela mama pe. Non papa s'il vous plaît fanda kasi. Papa ko mukolo yebi. Tango zo lila boy batension bando ya yo. Omona ba estomac papa yo sa crise ngana suka wapi ata yo moko. Bon retraite. Bomba kite mwana nga. Nina ona laksi mama na bino. Si je le maman la pas collé la tête. Papa fanana collé la tête nzamba yebi. Papa solution ezwa maka papa tant ozole la boyo sa crise ko ngana memonde ni papa. Non memonde ni papa. Darling abomenda. Non papa je timiate. D'accord pas tu non futa ndene. Mon maman. La coura darling abomenda. Darling nga tusuki tofuna bio nga bio polongo bio te fanda na yo solution ezwama kaka papa solution ezwama obondolela jusqu'à wapi yango ngana longo bio ngali akime na mbongo 15,000 papa ozonga mama ozonga ale na place okende te papa mama ozonga darling abomi bio bien couffé. Oui, allô. Maman yaba MM. Martin, Merveille, Mehdi. Boni banana. Baza bien. Oh, yo mtoza kuna na nini na poto. Boni leki na ngai. Angèle Moubiala. Toi, on a dit qu'elle a dit Angèle Moubiala. Monter ma vie dans Outa. Oui, baza bien. Oui, Nazanaki qui va faire moko. Oui, Tozaki ne la lisi ma monter ma sayo. Ok, nazo rappeler le cas. Ah, tout à l'heure, ciao. Mais bien sûr, il va on a bima. Na camouflé. Dadi lelo lokwa koloka aboyo bima et putain no ba bisenga lelo bima tongo. Mais to komi tongo evanda ki dadi kana fauteuil ne wana. Oui, oh, ne de na mama. Ma bukana dayat. Destination Dubaï. Passeport nangeza viser ses amis. Na lala. Kolota nda kwa dadi toni.
Et bon, elo na sali. Fona bima na ebisio. Ah? Pasa motema chérie na mesano. Pona ko aider mutu. Pa bonga, fa iba. Ibakata. Nyonso na osapo na yo. Kasi yango na ye na ngote na sali ndenge oyo So bai na ngai. bongi. Mobile nga bongi. Esali nga pasi. Ndenge oyibi mboka mobali. Zongisanga na ye te yoka. Ezongisa. Kusungisa na yo pesa su fardo yo koma su lelo lobi wana. Zongisa. Kusanga boy te ko ibakata. Nga pase na ngani sikumi la kolala na Dubai. Nzambe na bina zongisa. Nga na ozongisa te na ozongisa ndeni. Yo ebisi nga voyage za lobi. Siko nga na ozongisa ndeni. Ata yo moko. So yo ko edenga comme ça mbongo na obakisaka na oyo ko edenga. Et ça fait problème. Te nazonga lisusu. Na bimi na cascade, nazonga lisusu. Sende lisu. Valise wana tikanga yo. Eza na nkala bilamba soki bilamba 7 na kati wana Ebele. O ebele. Ebele osomba biloko ebele. Te wana yanga moyo kolata. O na osomba ka uniquement ya oteka. Parce que bisiko bwaka mosusu na nzela. Kuna ya mboka elamba. Kati eboya. Sino nazongisa mbonga na ideo. Te bakata boye te. Zongisa mbonga. Boye te nga na oyebisa yo na ozongisa ngo ndenge nini. Na vie kozonga sima eza lokola korate makambo nyonso. Nga mutu na bimi mpo na bima na sali rubrique makasi. Bon, ça va. Kei na palais. Atongo. À 8h déjà tous en aéroport. Palo wana. Et pas muti. Bakata na omuntu nzoza akosa koyedenga te. Nosonga kuna ndeni. Voyage eza lobi na tongo. Nga na futola lesika moko nde na ye awa tokolalela awa lobi na tongo toke mama aéroport. Kolala awa serie parce que lupango za munene et puis oza banda kutina sima. Ok, c'est bon. Kolala ka jour moko za problème te. Ça c'est bon. On a Te nazotala. pour impressionner batute. Nengosa ba faire à côté. La biso ça Ça l'a agité. Qu'on a agité. Parce que si on a agité, nous devons comprendre qu'il y a quelque chose. Là, on a $10,000. Le but, je te vends une panne. Dans la famille. Mais il y a Non, il va nous bêter les gars femme d'affaires, tout homme d'affaires. À cause de $100,000 dans la poche. On va quand on a $100. Il faut un charisme. Charisme. Sans des télos que ça te doit $100 na kilo se soulager. Au moins quand moto taka, wati ki boilo que ça te. Quand on a non awate, pe na ngate so na voyager pa na bayeba. Ende balela ka ni sala nga passe. 2 bakobeta disulo que maman zo voyager. Et que impressionné taka aizanganda. Nga so na voyager. Bayeba ati. Na lala na hotel. Umaka taona koma kaka na Dubai na bengo na sina kubia mama ngabi oui biso ba homme d'affaires na ba femme d'affaires to zaka bongo biso ba femme d'affaires jamais de impressionner bato ba valise ko yena ngo Et quand tu as un peu de problème te. OK Et tu as un kana ki kana sai. eh makana ko tika yo Ah peut-être to bima na. makana ko tika yo Siko nga alingi hotel dola les a pembeni aéroport. On a un embouteillage, tout qui m'a dit embouteillage. T'es n'a pas bêté. On a voyagé té. Et la première fois voyager, nga mona yebiki vol na biso ezaya 14h. Na 14h biso déjà to koma déjà 10h. To longa déjà ba 9h ti ba moi ba embouteillage 10h. To sali formalité tout na ba 12h, 14h to décoller. Bon tout na ba ma question te kuna. Question. T'es net na aéroport na bisolé sur la question ba poto nanga. Non, on a un passeport nous a complet. Carte de vaccination na yo. Non peut ce qu'on a makamno nous surtout au makabu on présenter passeport na yo billet na yo carte de vaccination tout qui kuna paye de quoi yo za première fois au koma mboka wana il faut au fond la mise bakango photo pas bon mutu azane misu nene ba otaka bon
bakangi me yo toza yo to faut ba yeba yo ba ba ke identité oza yo donc kuna 10 jours oui 14 jours donc ngana ko aider yo monde yebo camarade nanga osoma ba concession bando betenga le solo à Dubaï ngana lala le soutena comment ça ben insomnie makanisi nanga na koma Dubaï te mais na koma olota nga yebisa nzambe merci ndo kutenanga na ufuka milamu ko to sona matika na avion ufuka milamu ngate nzambe ni mtanzima na ke se soulager mukolango vraiment ni boni petite oui c'est petite te non bete ndenge mona na za songi mwana wana modèle azana papa na yisala jamais ko ba Barcelone ndenge zana ba yaka ki 15000 pa oui fois 3 Côté la outil, mon kilo est dans ma cambo, hein. Oh, nana pesa koma makambo na kutana kana ba makambo. Dadi azozonga. Moi c'est yibi mbongo nyonso ye wana kimia ke Dubai. Daringa ke Dubai, kanenga lobaki, ozaki na raison papa. Soki na tiaka commentaire na compte na yo alinga kabanga. Tela baki ke moi c'est mayele, alaksinga mayele njoka mayele malamu ezali, mayele mabepe ezali, ye mayele mabe. Na baki na yoni. Miso na ngai komona. Matoi na ngai ko komona ko ngai hali ya okanga. Ekangani. Wana elobela mukolo ngana monaki. Mwana osala sali boya ko bonga tena kina. Koma yo ozana mobali na yo mobali no bosali sika moko. Yo kama ta oyiba mbongo. Na bien tata na ye nani oyo soki na. Mafioke. Mafioke na pema na ngai. Ngai na tele mangai papa koba na tele mi mafioke soki mafioke ina toko la ye atele maliboso na ngai. Mbongo ale komona. Mbongo adadi komona na. Ekomona na. Ona bino ngo mama ekomona tokotika bote. Tokotika te. Tokotika te. Ebele mbongo yake na kozwa Dubai ke Dubai. Au yake na bote mwana ko sala zoba. Baba makambongo na banki. Yo sali zoba. Dadi ngana bakate dadi. Oh, nzambe na ngai vraiment mwana mwase. Kuna yaka kana kanga ye na vraiment tika kenda na pesa nyonso. Mwana ko na bote sali madini dadi. Ngai papa no zene courage. Na zene toto kolongono, mama no zene toto kolongo. Dadi boni buzoba ata pa mama no kusimba mbongo te. Tika basali bo. Na mona me ko mana panga. Ah basi ya kuvanda wa. Aluke sia ko vanda yo muto kota moto okota kabana. Na lobie. Aluke pesa. Siko kuna lopango babengani ya kuvanda wa. Akina kulukata. Bino to kocheba vérité soka ya to bino. Atelengana wa. Bana ko okolala ofeleme ko lala za na konti na yo. Po eza buzoba. Atelengana amona pasi nengezaka. Na pesa exemple à Sylvie Mode. Sylvie Mode yona c'est en Allemagne. Na ma famille na iba tata na baba c'est bien té. Sylvie yona na Jackie Ken. Parce en Allemagne kuna na Jackie Ken na Allemagne yo kabati nzela ko bongo no Ken no. Lokola ba Jackie Ken. Vraiment. Ko zo ba buzo ba ya nani? Ya yo mama ya nga papa. E komi bo. Na yeto tala na so to kusala so nini na moto tala ngai na ye. Fana fana. Ndako ya moto na bloquer. Na bloquer ngwa bana ko vanda. Na bloquer moto ko pesa ko sate. Yo mama ko ni mama ai asonga dada asonga ngai ya ndako. Comment ça la passer? Atelengana. Ona bi yango kutenga. Aza ndengo ala telengana amona vininga za kapasi. Taba dadi vraiment dadi na yele buzo babo nga mama ne na tanga na ngati mena sama yele bele papa na tanga te mais azaki ko débrouiller na ba première primaire ma yele bele boko yo moto tanga aussi sa classe buzo babo epona nini hein Oh baba nga bela ki mongo bo chouchou mwana zenda bo chouchou mwana lemba mwana libumugaga so avimisi pembe bakomi ko bengi Ligue des Champions oh mikolo akomi oh soki nani soki bio comment monter ça pio nini pio zari ezali pioche na nini pioche makama ko mituna ako mpesa langashi ako ebate ngama makamo na bana na yo mako kamata mukumba sokola na bana na yo salo lingi yo sali mama salo yo lingi o ngana ko bana yo so yo kila kambete salo yo Seigneur sala dadi azo na bana osobela dadi di pawa ngai na bana ko lambela dadi biloko na tela sani asongi soso ndenga zala ki mwana mukeno no eko simba te pana ngai ko simba ndenge ni soku tu ezala ki akwaya ki mbongo ekena mai na ko sipo ba yibi eko yiba na misu boye na kuzoba wala mbe solo
akomona soko pa ya wangu kemba papa na tu aza bien te nayebi te soki papa osuka ndeni bebe ya mama zwi papa mbongo nyonso akimi nango. Est-ce que tu es sûr que maman est dans une bombe? Bébé, je suis sûre parce que ça fait donc 2 semaines mobimba yango banda yo kenda nenda kutozala na kimia te maman le maka papa azaka papa a voyagé papa zoboye maman abisoki papa père. Donc si je comprends bien azaki na pour ça voyager. Azana besoin voyager papa zoboye donc maman sali on a koka pour anuire papa. Est-ce que voyage qui ça? Je ne sais pas, à quel consomme ce qui m'a bilé qu'on est à côté, qu'à ceux qui commercent, ok, je vois. Donc il fallait casser la bongo. Il fallait Azena besoin de bongo, papa, parce que moi qui n'est maman voyager. Parce que maman, ça n'est qu'à papa encore, à Yibim bongo, nyos à Kenan. Dans la minute où maman a voyagé. Papa, il a rien. Même 100 fois, papa, ça n'a pas de maman, une nyos à taille au moko. Parce que nous, comme on banque, nous, comme on a Kingelika, papa, non, qu'on a tellement fait la télé, mais on a télé, banne, et qu'on a canal. Vivi son âge à cause de sa père, VC, ça m'a payé. Maman, Coco, ça, vraiment, pourquoi? Bon. Dieu tout puissant. Il faut nous écouter tout ça. Mais, nous avons besoin de ça. Ni ba minayo parce que nous quand on biso sonné les chimiques. Asa maman, asa parents faut bomba buzo. Ezate papa no so mela masana bina nzela. Tu vas aller dans le côté de n'importe que pour ami. Papa na bina so mela masana. Faut protéger pour ça ne passe. Bon, on va combien? 15 000 $, chérie. Donc, il y a un bon moment, papa, il y a des comptes finales à papa. À Bombarango, à Bandale, il y a un matin, un bel jour. Tout ton souvenir, il y a un sale, bon, il y a un sale. Parce que maman, je vais bien. Oh là là. Chérie, moni, la gloire vous fait que ça me soit les sons. Ce jeune couple un jour ensemble dans le kibbutz. Moni, les gens d'âge moi le monde comme collègue dans son lit en brisant. Bali azaka mobali, azana waza na moté. Le quoi nzamba chai mobali pas moi si. Il faut qu'on respecte quand on se monte boyi. Le coup convainc que mon année parce que le quoi c'est un saut pour pas béli avec c'est toi du problème grave. Beaucoup perdre 15 000 $, c'est rien. C'est rien. Excusez pour Jean Dakou, pas vous. Pas vous. Oui. Donc, est-ce que vous avez un locataire? Non, tu fous, là, qu'ils ont le coup, te dérange pas. Plus ça l'effort, on a eu le salon. On a eu ce lot, mais moi je sais ce que je veux faire. Mais ça l'effort pour nous papa, d'accord? Je suis là, sur la ligne aussi, il faut nous supporter, je vais vous soutenir. Merci. Tu es mon bonheur, papa nous a papa, d'accord? Merci. Je t'aime. Maman Pierre Zobé, on a été beau sur la pété. Ah ben, ma biloko wana eza kote na kati ya nsuku tozolia yango soki bale mpona kokende te awa na ye lukaka ambulance ekomemani epembe na ngai ngai nazokufa kaka na mai oyo tie lokola soso na mai ya moto papa bimisa mbongo nanga mwana ote koyi bimisa mbongo mwana darling azwi mwana nga mbongo akimi nango so ake wapi oyebise respect nezolukaka papa respectnalobi respect oza instruire te na instruire moto oyo aza l'indication ayaka bonjour papa na yeri boyi yo yembala mo watokisho na maya moto mama yo koka na njumbo mandefa pembe mama malamu mandefa pembe ya buzobo za nango ona ye kotalisa buzoba na yo keba kitsa musapina yo ayo yo gangera nga nakelo te mwana yo akena mbongo na mwana ngati ya kustoke ala ko berse yo po yo zanana papa bimisa mbongo yo bimisa mbongo ngala kuberse ngate yo kovanda te nga na kovanda te na ye mbongo mwana nge bima papa soko ningo lakisaka ke yo za mobali nga na kolakisa ke naza makambo po oyo ozoluka po mwana na ngai olingo oboma mwana nga na tension omoni makambo ndeko nasali po oyebi yango kosala esprit te lokola yebi eloko to oyebi ndeko nakimi na mbongo matata te nini soki daringi likambo oyo tosoli na ndenga yo bandokanga okangile na mboka na bino bo ngala kokolinga dari ngakima na mbongo dari entreta dari abale dari
Mama kambo yo Vous avez vandi les boso screws, na hein? malembe. Entre-temps, Darling a bala Daddy. Mais tata nous a couru que moi na kimi na bon. Yo ndibi Darling. Là j'ai couru. Osbo yebi. Soto yebi. Bon, voyez ba tene ngeni. Kia kimi na mboma ya semi. Ah bozela. Nazoka na zibabile mutazo ko tia biloko na misu. Oya ko ba innocence na bino. Ba tia ni. Ko ba ko tia biloko na misu. Mbongo na ko na ndaka. E ko biba na ko. E ba ko kota. Na mwana ka ba ko kota. Loko ba kota nganga te yibi mbongo mwana ngai. Omoni place ba kotinga. So ba kotinga ngate. Bo bimisala. Mama. Ba bisa $15 million za Mama, il a des choses au monde né, au tambourin de bangangé. Voilà table de Mais yeba. Ngamu de la salanga. Okota nganga te pose escroc. Moi même ça bon moi na ngai escroquer. Escroquer ni. Escroquer ni. Moi na escroquer moi. Mama kambo soko yebi ke ya Darling escroquer mbongo mobile na isa problème na biso te bolingo na bango ti. Ba mwasi na mobile. Boye mo dadi tamba déjà ça ke ya Darling mutazwi mbongo soki ya solo oyebi bongo soko pourquoi yo ba tshepsa ba bilona mi. Siko na lubia, ye dadi ya uta Darling na jo escroquer ye. Ba jale ko pa ya kufingisha nga escroc. Mama ba yo kai mwasi na mobile. Na lobi Makambo. Na banana pa na mo santo. Soki escroquer mbongo dadi wana bolingo na bango. Donc escroquerie na kata bolingo ezalaka. Oui. Ezalaka. Oui. Na le famille na bien. On a bien. Au monde noir noir rolati ya matanga te mbana rolati ya matanga. Keba kombo na. Keba na kebo yeso ezalona te. Yeso escroquer. Na ringi na mwana te. Na ringi na mwana te. Sina na yo. Na yo. Na rubia escroquerie na bolingo ezalaka koma. Tangu jana ki fiançailles. Mubali soka yibishwa ku ya 16h, soko shukula ka 18h. 16h na mi shukuli te. Et j'ai escroquerie te. Tala buzobo zolo ba yo tata mu yango zanga mwasi na ndaku ozala ndoko lia mwasi na yo na ngai te na lobi na yo akeba na obeto obeta na obeto papa obeta mama kuna chama masuso lati na bilamba te madame ya salaka na ngo mudela kalo kuna mudela kalo renya kala kala senzulu ka mweza na kona tombola bwaka mama kambo kansa mnona yeke congé ni kansa mnona yeke congé. Non, respect. Monoko eko konjete ezana na reto finga. Ozole langa na ideni. Chiko yo lela kwa. Tese sila bana mwana kena yo. Bokoyo, boka makambwe, bokoyo, boka makambwe, boka oyo, boka makambwe, bokoyo, boka makambwe, bokoyo, boka makambwe, bokoyo, boka makambwe, boka oyo, boka makambwe, bokoyo, boka makambwe. Bato batonda na keke na mitema ebalingi komona te moninga bona ya. Ala yebisaki omoni eza Darling wa camarade mais oza mpe leki na nga ono biso bacamarade parce la métier qui parate oza leki na nga otunanga soki osalaki biloko depuis ntango na kopine ndoso komi na biloko ebele omoni areli na biso idemo po ozala les awa il faut ozwa mwa chéri yeso nga mna oyebi eza biso ozaka na mobali moko awa chambre olia okosaki pasi nongo oyebisa ye nokongo eloko mwana yokasina nana mais okoyebisa yo yo kaka nayebisi yo non comme nayebisi yo mpono ozo ebele Yana. Namoni mwana sana sisi bona. Tokuzonga mleya. Toyakina mokili kosalaka mabeta ndeko. Toyakina mokili kosalaka mabeta. Monsieur Bati. Surtout problème andako abatu. Mafuta andako abatu nini? Babinana.
babenga lobi surtout biloko esamwisaka bato mai courant donc consommer garantie tala moni mai oyo ezala na Japon soki na pays nini ndenge dégage bandako et la façon badégage le montant à cause ya nani ya Darling aza na fo mwasi na eloko moko na okaka toto fâché yoza mwana basa te yo conseiller papa yo finga mama pourquoi non finga te nazotalisa ye baréalité oyo nayebisaka ye mon vieux ki mabe ya Darling oyo bandango na nini akotala tete ke fâché aza na sens ya responsabilité à partir ya nini elateli na ye na utiliser trop ba chemise elobeli eloko te atelemi oyo nalingaka naboma nde yo oboma nga na abiyema oyo ozala kondane bakanga yo tala mwasi vraiment vie koregrete na te mpo okoya kozwa maladi mobo oyo ntango mosusu yo moto obimisa maladi yana na monde moto ya liboso osidebe mbongo ya koyiba ti ozotambola ana pena Darling bisika oza do otambola na mbongo bayiba okende nango so mpe olia nini na miniti oyo so eza mbongere pene eza o na monoko franchement kanga yo parce que Darling mon vieux lobi tosolo nana la sédoise double nationalité ayebisinga fâché nzoka Darling akimi dadi na mbongo nga nazokota Manchester epa fifi malila namoni mutu moko lokwa Darling o Darling toyete Darling na Manchester aya oluka nini nabi te ezali ye moyibi tonto fâché moyibi ko papa te moyibi toluka nde solution so tosimbisa biloko wapi so tokenga nazonga nange pa koko mpo kolo lopango mpe déjà ayaki ya na ntongo maintenant onini yoza nango yosimbisa neti tonto fâché kokozela te biso bakiti na bamoko ti na ndako na ovandela wana ozongi pa koko mpo kolo lopango yo mpe c'est fort na bakoko balukaka baavance ezozongi pa koko ozongi pa koko eza loba ozokende nokovanda na place oyo basala nao bandako te mosiko toki wapi okende wapi eza nanu ko mpo papa na bino ase défoule fo lobanga mabe ya mwasi na ye yo ozokotele akatileko ndambo wa suspect ve fo totamono bien yo oza suspect tikako eza makambo mwasi ye moko yebilo ya osala na nzambe azali topesa nyonso na nzambe ekoloba boye te mbongo wana foto mondira yango wasalela yango longo te ntango osala baboye soki yo mo opermettre akende ye Darling mwasi akena mbongo na tai kolela ko tai te ve abimisi mama ko tai na ye eza tai ya banani asala na fonction nini moyibi c'est tout à fait voleuse lekolela nzoto te napekisaka yo monike ntango soki akendaka voyage wana ntango akendaka soki akendaka voyage wana teka koloba mabe siko papa azolela so papa fia basa akufa te ngambo naza même si dans les lots, mais c'est mon vieux, on a toujours une affection. Si on a un voyage, on va te souka. On va aux actions d'Arlé. Mais dans les années. Attends, Mikolo a souka, on a un beau qui n'a qu'à là qui est au Tindété. On va vous montrer. Et les amis. Il y a un moment où il fait, on a un peu de rambunda. bandeko boyoka liboso ya kozala likambo kanisaka malamu soki eza mabe tika soki eza malamu sala soki ebebi yokomi kolela bakotuna yo akilafo yesu so moto azoloba no likambo yo kaka mpe moninga batambolaka ke ya mitie mpo toyokanaka yonga na kosala mabe te nakoki kotia yo mpe esika pasi te na nini na ye affaire na ye business na kishasa oyebisa nga te ki business ya dubai awa eza na bacondition moko boye ou
bien par principe moko boso ko ça ba chana en tant que femme commerçante il faut olinga kaka na mboka oyo pozo mo ba avantage Nicole na yaki pona bolingo te na yaki commerce en tout cas oyebi ngo bien na mo sa libala nazana ndako libala na Kishasa malgré na yibi mobali na mbongo na ye awa mais oyiba mobali il faut na soma mona kena ko soma ne biloko yo moko lobi bi oyibi mobali no mbongo soko zaki mwasi ya malamu ata ngana bana ko influencer yo na kiniki no darling doka mobali no mbongo tala bo so za mwasi mwa malamu ngo sala ngote eza ngoka ndenge moningo yibi mobali no mbongo nde peso bimi na Pierrot taka muto sola na hotel oyo buja la rab asa mona roi na akabila kanga toze le côté ngana ye moi ba 2000 moi ba 3000 et bon ce yo maman okubisa moi ça libala na boyidi omoni roi David makambo oyo bana ngo kala roi David moi donc soda roi David moi si ya soda roi David ba makaba na roi David yo kasi conflit oyo roi David et salamaki na osonane à cause de moi si ya soda roi David donc ningi sa yona oloba makambo ezo ba depa na bisote e banda basera ba Moïse ya ba Eli ya ba roi David basa mabala ba trichape yo moi sa biposo yo okolinga mobali toza marié yo linga makango libande za yo moi sa liboso te mama tala sala ngo ba komona Bible e bongo roi David na soda roi David na mwasi ya soda roi David ba koma ba on a Bible obinga ba période on a zalaka mais eza na Ancien Testament mais Ancien Testament tout tanga ka Nouveau Testament pe tout tanga oui bien sûr makambo eleka na Ancien Testament adultère nyonso ezati ke lelo biso to sala mo non Nouveau Testament ye ebuki ba makambo ebuki te dari yo za prendre roi David oui na problème azala nyongo na ngai te mais na monaka o salama ke pana bango esama pe pana biso donc totangi Nouveau Testament totangi pe Ancien Testament maloba oyo ezaka na Ancien Testament donc ba te ya biso l'église au moins ba biso tanga verset boye na donc on tala boye Ancien Testament mama moi mobali wana akobakisa yo fond de commerce même si oyo ye na ngoko binata na batini mais tant que yebozana yi au moins tala moneza wana aso convaincre la bi solo la bi alungwa mobali Pierrot nenga zana lungwa bongo akomande ade mobali to ngata saba kuwa pastor ya olinga tapanga ka kuna ngati e bongo mobali na so ko mobali to telisi to zi Pierrot to ti moi je préfère Pierrot que mobali na yo mbinga mais Pierrot pas mbinga mobali nanga tala o Pierrot salo jamais mobali no Hello te secret chambre babetela yango mutu nyonso te babimisa yango libanda te parce que oyo eleka na chambre etalika ngana dadi ngana mobali nanga alors nakoki obetela o te oh mais nga abetela mpe masolo nanga chambre yo bala te bakata donc na bala donc biso bato tobala te tokobeta so masolo ya chambre mais siko yono tolinga koyeba identité nanga mete namonelaka mobali no wana Pierrot aza mystique mobali no Pierrot atike musika mpe likolo ye na se mama fongwama wana tante balobi fongwama Kamozwaka mutu ezwaka nyama te nasengaki quelque chose pas
producteur wa Kalo Ricard de Lumbu mais banda ozelisanga ti le réseau ya kate Ricard de Lumbu aza muta bien mais banda la kanga $50 non mona wibe na la tindi nante nazozela kaka ba producteur ba voyager pas ma femme le roi Yves Lobamba le Suisse le jour non ya ko produire ne sauter atikala na BJD de faire batikala ba mais na senga que JDT c'est le Ricard il mo avec rotina nazela ka toujours patience vie na ka oyoza na $50 ça ne faciliter transport pour le biloko papa na ngongo ya transport nabengaki Charlie Malula double Dior nana la sédoise atindela nga 500 dona minute na na mois de mo to kaka moyo no biloko ebe na peso ata $100 otia na poche donc YouTube oza na $200 nana la sédoise na Charlie Malula mpe batindela nga lobi nana la sédoise na Charlie Malula batindela lobi siko papa na yo soka yebaki ke oza na $200 ngai bimisa mutoki wa bimiso na yebeki no oni muiba na impolitesse c'est comme tu as des ça le pas mais poliment hein bon fait même qui tu sais comment non pour na 200 ils ont quitté c'est ma fille oh chance le roi pas c'est bon savoir le kamutuka qui n'est pas papa on est quand même un peu biloko il belé sous dois charger nango qui est correct hein je sais que tu es correct correct dès que mon côté ka tout qui va na papa je sais que nzamba osonga qui m'écoute on est fort dans ta polo la chemise boy bon bato basa kuna bazana ba chemise donc tu pas tu va na papa pas koko na yo et puis tu peux savoir nous sur nzamba darling paquet nzamba protéger darling mon moi si mon boy tanzoto telongi ça va mais katina yi epola motema mona tena ye le roi ba irene bazula dio mais ba kokana tena comportement donc on se critiquer avec ce comme on a la carte pour n'aller tika vila hein c'est ça na ba biloko na bila pampa tout ça tout ça na besoin ja biloko yo tout ça kaki wa kuteke yali lo mususu zoki le mais na oki passe nous autres na na ko wa mama ko ta so simbo na kako ouais t'es so ça et so ça 50 et ça 50 deni so ça 20 et je suis quoi dans maman zo courage bien baki swana ya utia mesisa tellement baba osomba pour moi le beau et ya on pousse pas papa il faut ça au Québec ça déjà là on sous tension ce qu'il faut qu'il soit là il tient à mesisa pour sur le thermomètre na on déjà oui bien tension parce que le beau je monde sans pourtant on a d'autres mais il y a tout un engagement donc je sens que il faut que je sache sous non moi question na cha parce que ma cap yo tout le monde on a déjà fait monter côté en chambre on a plus ça bilo ko ko la binoko ah on va péter ça alors maman no limite on a déjà ngai ne otomona ngai nazaka contre ya moto oyo ayebaka bolamu moto asali te mpona mokili elingi kaka mabe mokili elinga kaka azongisa bolamu na place mabe azongisa mabe te me azozongisa mabe na place ya bolamu ye na mbongo na yibi wana ake nango papa abonga nango loba ngai nabota yo te loba oyo nyokoma te tala lelo mwana yango bobeta baje ya za eza futa mobali ngala pesa futa mosi te futa mobali yo zi mbongo ezali eloko moko soko zi mbongo fo batela mbongo basala ba maseki na mbongo te yo zi mbongo kama to kichela ndako bande basala yango pona nini obe ndako akoba ya papa basala pona nini ezali erreur na ye ezali erreur na mwana mosi te ezali futa na ye ngala zo pesa futa na ye azali zoba mayela ezali nango te tika mbongo sa mwana mosi wana abongo na vie na ye abongo sa famille na ye $15 000 ça. 15 000, c'est beaucoup, hein? C'est beaucoup.
Kalo pango, na soma kalo pango kana tauna na kana. Na soma le pango na combien? 3500. Yo yebe mon kolo soma le pango saka. 8500. Et t'as dit yo? Pas de ba? Pardon. Tala le lozongi na le pango ya papa. Mbeto to buka yo zongi ya. Na mwana akomi bo. Tango bako tala na vie. Tala ka tata ko ba na oli kambo yo kaka. Tango bako bobo so mwana yo kaka. So ngina ko bara moto lenga ka moto, so ngina ko bara kambo. Tika yo ko sala. Siko moni na zoba na yo buriki na yo, ile tere na yo, bori na yo, ngana le baka yo okoma. Na sini papa. Ona bele na yo. Na bele na ndako na ngai. Tango yo sakina ndako na ko mona ngana na ko ya kuna. Si vous me pensez comment soy bio. Porte quoi ta poto para na kabo na kama ko ba. So ba woni na moto papa le mso mwana na so na ko ba kambo ta ta ngayo. So ko yo kwa kimakambo ngana ko daona tema. Kaka nzambo ya ngata yo ibite. Ba defi mwana ni pa, ba defi ni ba shere, ba defi le pe yo. Tata mkolo. Ape koki na we koki eza mokili akobonga te akozala motu te. Akobonga te. Kamona biso ko yo kwa ngo. Akobonga te. Anyokola mwana akoma tina. Tambola tia ko tambola. Tambola le butu moyi. Mtambo nga sambe. Mama Mario nga kumisaka. Butu moyi. Akozala ye mwana moto wana. Akosimbe loko te la Dadi bio mwana nga bio papa. So yo kosimisaka tambongo na mama na za makasi. Irene bazola dio bala bona pesaka babongo nga na popa. Et surtout Nana la sédoise. Moi c'est à pembe veli nzoto mobimba. Azo tita bambongo belenga mama na zo bomba. OK na bomba la sangwa $15,000. Moi tika ko essayer de batika zoba batika ngai bakate. Mami baro salva jango. Mami. Et puis yo zo le bateau vane ki me prendre pour zo le kama mama na sali mabe. Mami baro se ayebi singa di dalia sani soka. Nzema ba imla yo. O ngai na lela mwana yo ye mwana zoba. Asanga tata asanga mama ye. Mwana asanga conseiller. Asanga o ngai na lela dadi ye mwana zoba. Zoba mwana na imbela onzembo ero. Kasi nela sibeka na matanga quartier. Ozaka na poya bien na matanga quartier kwanza. Nani wako bana? Nani asaka na mama? Yo matanga zaka wewe baba imba. Tena kwa nani? Bana kwa bana mwana na kazi yoko. Nani biso za bato moko bato bakop nga za les grands coopérants nga coopéra kana mibali omona jour wana kuna tobimano na nani na vie tokende na bamol. Oui. Ah voilà. Omona ba coopérant on azali na bango kuna kasi bango ne to babenga copte. Ah bon? Appel on azwaki na butu. Oui. Ah bango ne mtu babengi ngasi nga nazokende omoni boss Pierrot na benga kai azana cœur ya Yesu omoni cœur ya Yesu eba kusunga eba kusaba tu malamu supporta pe mabe ata azomona ata bat baza ko finga ye ezo supporter nyonso ezo bomba ye yango na benga ka Pierrot l'homme en cœur en Yesu bino botika na Pierrot na kena kopo wana soki sali ke na ko kuta yo promesa te soki sali ke na yo kuta ote to kuta nka na kini mais yo monde bovani moni ke évolution ke bien bakata oui évolution to ke non bien mais nga po na nga na préféra ki parce que yo mdo memenga ana Dubai na préféra ki avant que no ba cop no no zo ba ko ke ba cop no so na pays ni zela no ngana sala ba cha na ngai Pierrot accompagner ngana sala ba cha comme ça bo accompagner ngati na aéroport mais non ou mettez user à pour des semaines ngana ou me la tête na consommer ba jour na tika na so 2 jours kakawa il faut la zonga na tika na 2 ou 3 jours mais oui mais kasi le ko tika 2 ou 3 jours ngana ki na ok ne butu na komi c'est que na komi na saika kopo ana na zongi pe butu 3e jour wana na yo zwayo donc ni na obwa na aéroport okazu wana etaliete to coopéra na okazu te yaza muta terete
Te na lobi boy. Na kake sali ke to monani te. Comme ça, oyeka na kin. Oye na ndako po oye ko apprécier ba biloko o Pierrot ako accompagner nga na somba. Kaza mutu akude. Ina. Tabi mutu na ngawana. Chichi. Vraiment santé. Vraiment ba faire que de bien parce que na yo ba faire nous que ndaka likolo. Nga na mistrik. Na très très mistrik. Ya wando bomanga mistrik. Mistrik. En tout cas yo pardon. Umela na yo. Makanisi maleki ngai butu nanana te se pona tokanisa yo nde bokende oke retraite boye bongo bazopesa eza 20 000 en principe yaki 20 000 te mobika bato mosusu bazalaka te ya mabe na mosala mokonzi azalaki wana ya créa bariboke na ye yalia biso tia bambongo mpena na retraite na biso 20 000 ekende quand même toujours quand même wana songeaki bon na 20 000 oyo comme twana balocataire ndaka mosiki yalaka te na libala ndaka moke mpe na libala ezalaka te nasongeaki toke na biso na bakenkole tosomo mabele na biso ata ya 5 000 10 000 wana totongi de ndako moko mpo na biso ndako moko totia balocataire epuis 5 000 wana kotikala toluki eloko tosala tokotisaka mboko ata tozwa balocataire mais toluka mwa activité tosala eza problème te nga na protéger yango le temps bacommissionnaire balukela biso tozwa mpe esika na biso mpo lobi mwana na biso azitelengana te aza na adresse fixe mpo oyo biso tokosomba eza mpo na biso me tozosombela mpe mwana na biso makanisi eleki nakomi kokoma na suka kanisa mwa moke talanga na bukwa basouvenir banda tobaki tosomba lupango mbongo ezokoka te tozo bakalki mbongo epandaka mbongo na ndako te olongoli 100 olongoli 50 olongoli 20 mbongo ezosani ezokita en attendant nayebi te nini okosala lokama activité moko mbongo ekovanaka mbongo ndako te yebi lisola bible te mobali moko apesaki mwasi na ye atiki mwasi koto atiki bambongo mosusu abombaki mosusu atiaki na misala oyebi te. Oui, nayebi très bien. Vraiment, ils aident bien, chérie. Ils aident bien parce que quand on s'en bon boye, ils ont coboté l'autre côté, ils sont des toujours perdre. C'est pas n'importe To solo il naie déjà, azape camarade malamu, ayebi singa ko branchenga comme ça, to ke de Dubaï. To banda osomba ba biloko po kuna biloko ndako nde eza na prix ya bien longola likaniswa na ke Dubaï monde to sola siko obeta sulu sola ngote s'il te plaît mon amour obeta sulu sola ngote mawe achokola pe na makanisi oh moi fina boy il faut ça lango dadi na okende dadi na okende mokili otonda nde makambo mokili oyo nde suka makambo salisa bayo mokolo zangi basalisa mpe yo bana ngai likambo na vandi studio awa toza baboti ngana yo batoboti dade mais vio dade comme kosala mikolo oyo ezosalanga mpasi mingi atanke mama biso toboti dade aza na epai mosu akobona te e bato bakozula mpe solution ezaka ngai na yo dade akomi mawa kolia dade azonga kolia te ezosalanga mpasi nazozanga na kinya
soki kokopermettre tokabula ta mwa ndambo ndenge atakaka lipango toteka po tozwa moyen kosokola yango nabakina mpani sokola ye biso yo koza papa dadi oyebi susi ya dadi aza mwana sole topengeli tokozwa mwana age lokola dadi yango nazwi ide boteka kaka lipango nyonso mwa kaka lipango mbongo tokozwa topesa dadi azwa moyen koteka likambo navandisilaki yo nde yango wana loba nde ozali mama azoba ndima soki nalobi ndima ozali mama azoba donc bozali na réunion nalobi na butu bolali te bino mibali natiki bino bokosolola makambo ozali na mwana kosola yango wana mpona nini olingi kobomanga ava mpona nini yo olingi kobomanga ava na nakufi te bakunda nga mobesu ngai papa koba yo kapitaka lopango oyo otaka motema nezaka dadi bia yo lopango ezali bana kasi na ngai soko oyebaka te lelo nafongola mémoire na yo bongo na yo nafongola yo dadi mwana soki oyebaka te lopango oyo ezali ya bana kasi na ngai ona yebiso lelo fongola te na yo na ndenge nini yo boti dadi bana kasi baya kozwa na droit na kati ya lopango na biso na ndenge nini mpona nini olingi kobomanga va mpona nini olingi kobomanga va olingi kobomanga va bandeko nanga bayoka lelo lopango nga nateki dadi akei poto bandeko nanga bakosepela bakosepela mpenza soki dadi akepota olingi otindela bandeko nao bakosepela te balingi dadi akufa wa avanda na bancrise eloko nga na kosala yo eloko nga na kosala yo ata bakende na hôpital obika eloko nga na kosala yo ata bakeino wapi okobika te ka mpona likambo nalobi ya mwana biso mibale nga mpe nandimaka mwana mabe mwana buzoba mwana azwi mbongo na kompagnie balinga bazalaka na mbongo kamati okoki kotia na banki obie soko mwana ya banki moyete okundi yango esika moko boye moto ayeba te yo mwasi zoba lokoyo ozali zoba bakomeki obiongo bio mbongo mwasi ayibi akei avage nango alors yo ye siko awa epai na ngai tazesela boto na ntangi so baclasse lelo yokende lisusu balanga nini yo mama ne fiototo nateka lopango mpo na mwana nanga azali na bote mwana nanga azali kitoko akende poto eloko ngai na kosala yo ata mungango ya kotraite yo akotuna papa obetaka ye nini eloko kosala nga nazokama mpenza yo soki lopango na yo lopango na ezalaki terrain vide nga nazomema zelo mosika quartier ezalaki ndenge eza lelo te nazomema na mabangasi oyo koloba lelo lopango banakasi na ye wana nakoki kosala yo mpe niko soki nayebi mikolo nalingi nakufa na ngai nakei na lokalité nateki lopango bongo na lokalité natiki moko na lokalité bozwa mpo yo na mwana noko ozali lokoso boza lokoso yo opesango na lokalité abakoba okufa liwa ya briske wana okufa liwa briske osala accident okufa boma ngai mwakoba sudete lotika na lokalité boma ngai yo moto koboma ngai boma ngai lokoyo omona ya kai okomanga boma ngai mwana kasi mwana ngana sokamba bino peut-être kolo mine za ndenge mwana kasi lupango mwana kasi dadi mwana nozo tse tango dadi sala parce que mbongo te dadi le sala parce que mbongo mwana kasi na pele mako kile soko kile wa tellement mama ngalo kele pa ite sema to kele tokoteka katikati ndenge na lobi tokoteka carte tokoteka carte lupango mwana so a respirer mwana so respirer yo ko so na famille na ngai yo ko so na famille so na famille so ndamo na uteki famille na ngai so oyo tikali famille na ngai ona ndenga soki olingi ozalaka kona mwana oteka ndambo wana yake lipoto sikoyo ndambo wana bokoteka ngai oyo etikali famille nanga bazwa ngo banankasi nanga bazwa soki nakoloba makambo orépondre ngai yango makambo obanga répondre telema kiti nokolokuta mosuka soki nakoloba na moto nengaka te moto incité namonaka loko nakokokamata eloko nini nakozwa nazongi nsima nazongi lisusu nzoto na yo mbala moko na panzi yo okei suku kufula wapi soki nakoloba nayo kaka ngai nangaka te mpe naloba na moto akonti na koloba esaka ngai bien te mama zoba alinga teka lopango mpo na mwana kende poto ozali mama zoba nalobi zoba basekaka yo oyebaka te oyo balobaka bato basekaka yo oyebaka te zoba ah merci mama moto aza zoba eza nde yo mpo ozopesa lupango na kote ya banakasi nekola buzoba bondenge nini oyo eza buzoba koleka memela bazoba nani nabimisa biloko libanda bandeko bakozwa yo
Docteur, on a tout là. Babé, t'es qui est nous? Non, docteur. Non, docteur. Ok. Chérie. Tiens. Ok. C'était une surprise au moins, mais donc c'est bien écrit, la famille. Merci, mon Puis ça papa, comme ça, on va un jour, on va bien se retrouver. Donc, enveloppe, on a typé quelque chose là. On a tous soit ma cambia, d'autres près d'autres, puis on continue religieux civil. Donc c'est ça. Enfin. Donc, Merci. tu vas dire, ouais, chose promise, chose réalisée. Tu vas parler à papa, oui, ici. On a la zone de la cahier. Oui, pas de famille n'a pas de zone de la cahier, donc le jour où on fait sa mission, tu y es directement. Mais j'étais toujours fidèle pendant les 3 ans. Est-ce qu'il y a quoi ça? Quand on est en Bangla, vous savez, dans la vie, hein, Bolimoza, assurance, c'est ça. Non, dis-moi, t'es bébé. Dans le mariage, moi aussi, nous sommes très émotionnés comme ça. C'est tout à fait normal. Nando le baboué. Bolingo, ils ont assurance, ils ont confiance. Lorsque confiance est souhaitée, là il y a plus merci chérie. Là, nous avons la Suisse. Zola de la Creuse réelle. Quand on a zongo donc international, on a zongo la Suisse. Papa na Janice, c'est fiancé nanga. Appelle si lettre. Karim Onessa profité chérie. Karim Onessa parce qu'il y a alobaki vous allez honorer Mkolo en yokanga notre balade. Dans la minute aza honoré. Donc ce qu'on va faire maintenant, qu'on mélange dans la prière. Et puis quand ça n'importe qui. On aura surprise jour on s'est continué ça pour le voir rédiger. Mon amour! Yeah, l'homme de la terre lointaine. Papa. Papa, tu vas la jouer comme ça? Toi, tu es un bétaché. Non, tu es là. Papa, au moins, il na lettre na kati. Famille mokubali na mutu etindi. Donc Ada a besoin de kutana pour soulever. Tu de l'occasion. On a ça qui coopération mobile. Na joué qu'un bon siko. Na joué tinda. D'accord. Oui, c'est ma papa là. Papa n'a son papa là. Tu as joué. Tu peux savoir une réponse. Tu peux me mettre marqué au lissage congolais na Suisse. Tu as papa là. Na risu koi. Potalombi. Na ibandeni ba kusamisa Mungu. Kuna oyamba. Je suis d'accord. Merci papa. Je suis d'accord. Changez mon. Merci. Papa n'a changé combien? Tu vas changer 10, le tour est maintenant 20 et 15. Bon, changez 4. D'accord. Chérie? Oui. Ça va? Oui, ça va. C'est juste que Nathalie va chocolat et zaté. Je sais pas si les a sucrés. Hein. Et c'est déjà. Avec ça, ça va.
Sinon, ça va, chérie? Oui, ça va bien. Mais non. Oui. Bébé, tu dois te sentir à l'aise, ok? Tomisani na nute. Toyebanya peine et puis na kanela camarade na bakata. Mais non, ça la effort. Je sais que tu es bien dans l'humilité. Oui, bien. Moi, regarde, définir ça comme amour, Eza Koyebana, Nengolobi. Pour dire quoi? Koyebana Kala aussi, 14 ans, attend mon quai, mais tu sais, les membres belés, qu'on est capato, bah, ou mêlé. Tu comprends? De là, c'est que moi, je compte déjà si on a fait 2 jours, 3 jours, 4 jours na Bolingo, je ne sais pas. Mais pour moi, c'est comme si tu as mis déjà 5 ans. Mais Kobo, ça n'a tenga na yaki commerce. Na yaki commerce. Soki bolingo to bano sala e bano za so ina sombi biloko na nga o facilité nga na sombi biloko na kitiki na teki tant na koya to continuer bolingo ka bongo. Bolingo nga na eza ya mboka Dubaï. Ah, ka Dubaï chérie. Mais kasi Dubaï kaka. Mais non, parce que on a compté bolingo sur Dubaï té. To linga na Dubaï oui, mais je compte que au fond un peu na horizon bon c'est pas grave chérie. Yoka. Pour la commerce n'engolobi, qu'est-ce que je vais faire hein? Nga na yebi Dubaï bien. Ok, je connais tous les coins. Et on a pour faciliter parce que c'est ça. Babita on a bolingo fosunga moninga na. Tu comprends? Je vais maintenant t'aider. Nenge ose la bacha awa nanga ezala différent. Premièrement, na kolakso ba coin oyo ba somba kabiloko en gros. Enfin que you oso bénéfice ta moté en détail na Kinshasa. Ya wonde na nango besoin. Ok. Je vais te montrer le marché ba wenze au matra biloko ya qualité. Comme on dit que biloko ya qualité na Dubaï, ba sac de trucs. Il y a de Daïra, il y a des city centers. Tu comprends? Net bilo moi ma kolo ba compasser mon besoin régner kuna ya Kinshasa makasi. Mais chérie, tu vas acheter ça au moment où c'est quoi problème d'abord non facilité on dit que commerce le cas très bien. OK? Donc nabi que nous sommes na bolingo za l'intérêt na ça va? Oui. Et maintenant je sais que yo pour bi kita ozananga pirazo edenga. Mais ezana moins cher hein. Parce que on a pas budget na ngai. Je sais. Moi cher. On a son ba bloc belé. Pourtant on kende na koti na déficit na teki ya ba cash pe pour na zombongo pour na zana rapidité ozonga subo. OK bébé, je sais quoi faire hein. Je vais te montrer comment Nolinga darling et comment Nolinga je sais pas comment non nakutana moi si aboité depuis na Dubaï. On dit nzamba côté na motema na Kinshasa lo balé yaka Dubaï puis bakata azo mériter ba cadeau. C'est bon chérie? Oui, c'est vrai. OK, je vais commencer ici. On va faire ceci. On a Zozwanano. Attends, quand je vais appeler Nassé. Non, Nassé, enfin que on était là-bas dans Ngamoko. Et on m'a dit que Nassé. Pour nous dire qu'il fallait nager dans la chambre. Tu comprends? Et nous, on a le moi aussi. Donc, on a monté à la télévision, on a monté à la télé. Oh, je regarde comme ça. Vous voulez arrêter de faire ça. Non, faut noter s'il te plaît, chérie. Tu as de beaux yeux. Merci, c'est vrai. Basekaki bomoi na ngai ponga na komi na pasi aya tala libota esundola ngai ponga na zangise mbongo batali lelo na nga baboyi kotala lobi na nga soki bafiliste bandimaki nzambe na davide bamonaki davide abomaki Goliata soki basakoli ya bala bandimaki nzambe na Eliya soki tondimaka kombo na Yesu Masiya motomonaka kombo mosalaka likamwa soki bakufi na nyako ndima nzambe na yo bakufa te basekaki bomoi na yo po yo zanga libala tala babokilo basundola yo po yo zanga kobota bapesa yo bakombo ebele yo mela milangi
o bakufa te okino bakomona osali libala o bakufa te okino bakomona yo lati voile aya bakufa te okino bakomona